Nasambela ndenge nini yango mpona Blaise Bula, notre père qui est aux cieux, que ton règne vienne, Nzambe pesa lupemba, tambwisa mokili na ndenge okelaki yango. Apambali esopana mapambali ebakisama sitamono kaka Héritier ya Mbemba Salafwanki Blaise Molara oh. Non, natiki misiki te, nazobeta misiki, nazobeta na orchestre te, na palais, nasala single, mais nazoya na poto kaka te. Ok, poto. Partir ya dimanche to semaine tozobanda na mikili banaki poto. Semaine oyo toyobanda, so esili semaine wana, so Nzambe asungi, tokutana kotoa. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien. Heureux de vous savoir nombreux devant vos écrans à travers le monde pour la émission na bino oyo, les news des stars, na kati ya site na bino La Voix du Peuple. Chers amis téléspectateurs, bibi ke biso na La Voix du Peuple tozalaka na mpona koinformer bino, mais na bacirconstance mosusu mpe so tomoni ke élément oyo mutu moko aye kose présenter devant biso ekoki mpe koapporter un plus, ekofungola eloko, ouverture, ekosala makambo na ye na ndenge ya libanda, esalaka mwa bien makasi. Chers amis téléspectateurs, je pense que biso nyonso totali annonce oyo natie déjà na début émission. On a compris, nous tous, qu'il s'agit de Rigen. Rigen oyo azali bongo artiste musicien oyo abandi miziki na ye. Biso nyonso todécouvraki ye kaka na vocal wana oyo boyoki auti koyemba wana, vocal bongo ya nzembo ya Blaise Bula, Pondération 8, nzembo oyo ebimisa ye, nzembo oyo esala ye babien. Et nous tous, nous savons que après wana tomonaki ndenge baévoluaki pembeni ya Blaise Bula. Et ya eu un temps tomonaki ye ake na ngambo ya Koffi Olomide. Et tomonaka même, si j'ai une bonne mémoire, mama na ye aleka nanga na télévision pour atia yebisa Blaise Bula atika mwana na ye tranquille, azocontinue pembeni ya Koffi Olomide. Mais umelaka te, tomonaka Regen alongwe, akei na ngambo ya Bozi, place oyo basalaki album moko boye. Je n'ai pas encore une bonne mémoire, si plutôt je m'en souviens même plus vraiment banzembo moko, mais nayebi na parcours na ye akendaka pa Bozi Boziana, basalaka même album moko boye wana. Et puis après ça, Regen a disparaîtra. Regen alimwa, toyebaka te Regen akenda wapi. To bato bakomoyela biso kaka masolo Rigen bamonaki na balabala, Rigen akoma boye, Rigen akoma moto ndenge buja, Rigen akoma kotambola na babalabala, Rigen akoma kosala boye. Donc on ne comprenait plus. Mais ngai personnellement, Vincent, ntango namoni ye, nalobi non, c'est quelqu'un oyo asepelisa matoi na biso. Peu importe ndenge akomi, peu importe situation aza nango, mais moi je pense qu'il faut natendre un micro, peut-être ekoki kosala un plus. Bino mpe bato bosepelaka na vocal na ye, peut-être bokolanda ye mpo bosunga ye. Mais déjà, je vous informe que Rigen aza oyo toyebaka liboso te. Bonjour Rigen. Ah, bonjour. Voilà, bandeko bazotala yo na mikili ya poto, à travers le monde. Rigen, tozonga na moke na oyo etali masolo na nauti kosala mwa bref parcours na yo ndenge otambolaki. Mais Rigen abanda miziki ndenge nini? Te, nga na banda miziki, navandaka na palais na bino, tikala meka na kobwaka lokola ezalaki mpo oyoki na fe na biso nabeti vocal, obota vocal mo mikolo mileki mwasanza mpe bambula e moseka boti mwana ya mwasi e obona basiana. Ça veut dire vocal wana mwana fe na biso fa seka kiakiakiakia ayembi bien, ayembi bien. Bon, ça va bu ntina ye na orchestre ya Ngenge, na orchestre moko kaka quartier, travail, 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 travail. Otala fe nanga Eldorado grand pote aya azwinga mpe ti na se retrouve ti na maboko ya Blaise Bula. Ti ose retrouve na maboko ya Blaise Bula, mais ozalaki na mwana moke. Rigen, ntango okepa Blaise Bula, ozalaki na 11 ans. Classe, papa na bino, mama bino batikaka oka okende okota musique alors koza nanu mwana moke? Fallait okota nanu classe, otanga. Ozalaka na bapapa bazala na bapossibilité otangisa yo te, yango okende nanu okóma musicien toni po heure wana vraiment, soki naa na mémoire abe, ozalaki na ba 11 ans, 12 ans. Bon, père akendaki, père atika biso na maboko ya bato. Ozomona ntango bato batiki biso, mitu na bango esala bien te. Bakowela biloko ezopesa sikoyo tourbillon, yango ozomona nataka animation naki mokuse, ozomona mpena vibration osi epesaki su bien, mais Nzambe apambola kaka. Voilà. Nzambe opambola kaka. Yebisa biso sikoyo, rencontre na Blaise Bula ezalaka nini? Ntango oye pa Blaise Bula, eleka nini jour wana? Ntango yeba Blaise Bula, nakuta ba Ibrahim Misifa, ba Wilista, ba Toza Inda, Barasa Bob. Oh petit oyo Blaise Bula, oh petit nosi nakomona Yesu, nosi nakomona Yesu ya allez pesi boka na animation. Bwaka nini jour oyaka pana? Kongo Kisase, lufongola meso, eh, oya Kongo Kisase, lufongola meso, aya ya Franc Congolais, mbongo mboka Franc Congo, Franc Congolais ngetata wajanga mbongo mwakwela wadi oyo amunu yusonga moyo wasosa mamu yo Franc Congolais baidu kodala mbongo mboka Franc Congo. Mbongo mpe na pondera. Mbongo mboka Franc Congo, idukodale Franc Congolais, mbongo mboka Franc Congo. Ntango beta oka boye, Blaise Bula kao. Betango boye kao, bafe na biso bamontana baka montana essentiel na Bandale, bango tout pale petit petit aboki animation bu Blaise osene viabi petit nga botikali mpe na palais, okobima te, nzalaka na palais masuletiki akobenga ve, nakobenga ve aye oyo petit na atikali awa, akomi mpa na nga, masolo te ekomi kitoko, bakoze koze na ba basoli ba vi bake, nga natikala wana daki. Voilà. Okoti na pondération 8 ya koloba eza mingi te, parce que biso mo tomonaki baœuvre na yo ndenge nini, vocal wana osalaka wana, nasambela ndenge nini, oyemba wana osanga bisuka na nostalgie. Nasambela ndenge nini yango mpona Blaise Bula, notre père qui est aux cieux, etongani efene, Nzambe epesa lupemba, tambwisa mokili na ndenge okelaki yango, apambwali esopana mapambali, bakisa sita mwana kaka Elise ya Mbemba, sala fwanki Blaisino molarara oh. Oh. Ah, so nayebi koyemba, me na ngai na complételo, mais malheureusement nga vo etikala na Katanga. Wo nzoza ina efection zawadi kamidi monekene diga journaliste izekaniba. Voilà le président Donis Ngambani, le boss, le puissant. Motema ya mama na biso tozalaka na ebe moko, Julie Kitima Adjidji, la maman de Colette Coco Mills Ngamani et de Prince Orilael, la maman de tous, azosepela na esali esu nostalgie, amoni so Rigen mikolo eleki ebele. Rigen, pembeni ya Blaise Bula, nini elekaki pour que olongwa okende epai ya Koffi Olomide? Raison nini esalaka kolongwa okende epai ya Koffi Olomide? Parce que ozalaki epa Blaise Bula, ozalaki lokola mwana na ye, azwa yo mwana moke 11, ozalaki lokola mwana Blaise Bula. Mais lelo tongi toyeba, po Blaise Bula aloba oyo akoki koloba na TV, mais yo moko tozwi yo lelo, yebisa biso nini esalaka yo olongwa pembeni ya Blaise Bula okende epa Koffi Olomide. Bo ozaka baconseil mabe, omoi ntango oza osala koto moko boye, fo kolingaka ntango osala koto moko boye, ata moto ayekoyebi biso likambo oyo te, elongwa koto bolingaka te, surtout toke bamike trop, moki mike trop wana adongi te pesi moke, ntango moto apesa conseil, apesa conseil moko mabe. Baentourage, bamisano, staff, babureau. Bapesi bauti, apesi bauti Bamatadi, baye apesi na biso moko auta Matadi, Trésor Matadi auta Matadi, aya bobu masa wana ayeba buli oyo pesi longa mouvement, longa mouvement, longa mouvement, atala bo e mpe asikaki liba, toke kote moko boye, tokende kote oyo osuluka boye ba na butu wana fale tokutana na ye. Ye nani? Fale tokutana na masa moko boye, toke pa mopao, tokutana mopao, mopao aye te, tozela lola mona, lola mona fo aya wana mpo tokutana na ye, totala lola mona ye te, butu eleka, toseke tufe neti ba 21 heure wana, taka bana likapa, tokende nini? Mpe nalaka kare te, bozonga pale. Ah, toya na kare te. Ah, jona abi, ah, toto jona aye otika nga ntina palin, abi petit na nga oyo yaya yotika awa, Blaise abanga nga, Blaise Bula oko, Blaise Bula kobeta ye. Ah yo. Nga toyaki no na palin, tobiyo tobimi na yo, osika nga na ndako, aye osika nga na lopango mpona biso. Wana olongwa na ndako, oso olongwa na ndako ya Blaise Bula. Naloki aye alongoli nga na palin Blaise. Ayebi soki elongwa na palin Blaise Bula, azonga chez bino na omemo pa mopao. Eh, aye osika nga na palin. Ah, atala eboli boma nini wana, natili ye boye ba si Blaise Bula ye, oh, nde nayibi igene Blaise Bula akanga ye. Bi petit ye moto mibe eligene yo te, nga te. Ah, yo te, ça va, okoza yo te. Bon, ayani kaka ba atala bobu epaye potaka moto aki mpa na ye ti amona aza toujours te na ndako, aza nini? Aza kimia te, faluka yo. Ti na palin. Ye mo Blaise Bula. Aye na palin ti mpa na biso, ndenge eyekene oyo eyekene aza koto bongo boye wana akei kotaki mbangu, oyo aza kotaki mbangu, akotaki mbangu bambuyeme tosonga mouvement bambuyema mbuyema oyo esalami wana ba lokola Nzambe alingaki nga mingi na mata avion voyage moko ya Lubumbashi eye, nake Lubumbashi, toke. Na Blaise Bula? Oui, toke Lubumbashi. Ba tokomi na Lubumbashi wana e te, tokomi toki Gabon bongo toye Gabon so bakosinga na longo esu tana na longi wana. Est-ce okepa Kofi? Akeba Kofi. Tolingi toyeba, kokende no pa Kofi ezalaka bureau na yo mutu na yo moko mutu bokende oluka Kofi, to Kofi nde mutu atindaka bato baluka yo koma na orchestre na ye? Eloko ebebisa makambo, parce que Kofi alukaka nga te. Kofi aluka yo te? Oui. Moni Kofi, omoni Apocalypse oyo bamana ntango omona azobwaka ya balese, ya balese oyo kwata konamani balese babelelaka gambela mama ayo oyo gambe. Donc bayokanaka deja ngo mopao manda, bayokanaka deja mopao yango atinda Apocalypse kuna, yango epesa succès wana ozomona ke nyata simba tune pole muteke lokomona. Ntango nga sikoyo Kofi ayebaki te, mopa Blaise Bula ayebaki te, nake na ndenge ya yo moko kiteti. Parce que ntango okombaka pa Kofi olo, ntango okomi mpo mbala liboso okendaki, chers amis téléspectateurs, faut comprendre déjà, donc bo comprendre, ntango okomi pa Kofi Olomide, mbala liboso Kofi ayamba yo, bosololaka nini na Kofi? Ayambaka no nini mpe elekaka nini? Ayebisaka yo nini? Toki ah petit, ah petit, yo ne petit igen, oh olobi nini kuna aleke te, fala kuna bete matolo abi tv mpe nayeki mpa na yo, tozokoka te, biso boye totola baposi. Sikoyo to yoluka. Nga fana simba te, mpo ye na Blaise Bula baka bapire. Tala Blaise Bula aboka vie kavu vu, otango okende kuna esala nini? Vie kavu na Blaise Bula bayokanaka. Sikoyo Blaise Bula aboka vie kavu, epesa nini? Epesa tourbillon. Blaise Bula kozwa yo susu te, ebebisi boulot. Sikoyo ntango Kofi atuni yo: "Petit, olingi nini?" Yo yebiseke no ve. Nga fana bete ve tokoka te, tokila so ata $100, tobeta matolo, toyeka tokila so ata $100 ve tokoka te. Talaka tosi pale, tosi pa ve, talaka o petit gene yango libere biso tobetela mouvement na ye, abengaka so Blaise Bula papa, ah petit ozala bengo Blaise Bula, ah Blaise Bula, ah vraiment, ah tel petit no ye, petit no igene, eh petit igene, continue na Blaise Bula te, afe te, ezwaka na ye na mpe ezwaka na Blaise Bula, nakoloba suku te. Bonjour, bonjour, oh, bana skala bana pesa Kofi telefone, ba Kofi aza telefone, akaka telefone. Mais biso sikoyo, mais mama na yo aleka na télévision, alobi ke Blaise Bula atika mwana na nga ayemba pembe na Kofi. Donc yo to olobi so, donc lelo toconfirme biso mpe ke Kofi atikala kozwa yo te, otikala kobeta na Quartier Latin te. Te, ngaka Kofi azwanga lela na mouvement, mais nabetaka te, parce que moto yanga Fali bango na kielo bakotala kielo, Fali bakotala piti kielo. Nani, Keozen? Keozen na mpenza Fali bapi singa to yango ya atake Fali fa kotela kielo, yango eloko esalaki kamwa mbuyema. So Fally ando otya bakale. Fally akotiaka bakale te, mais soki moto aya eti Fally Ipupa yebu, bonjour, ndenge ezalaka, oh bonjour Fally Ipupa, kitoko. Donc eza kaka no esimbaki nango, esengeli nango te. Ye atiaki nga mpe kale te, mais si esengeli nango te, nabetaka na quartier te. Ouais, c'est ça. Sikoyo lelo, Rigen, eza na eloko moko elobamaka, etambolaka na banzela ke soki lelo oyo okóma boye, soki lelo oyo obeba, eza mpo kende okota epai ya Koffi Olomide. Soki lelo okoma moto ya badringue, ose perdaka boye, eza mpo okende oyemba pembeni na kombe, pembeni na Koffi Olomide. Koffi Olomide moto abebisa carrière na yo. Lelo okoyebisa bato nini na bato nyonso baloba bongo, mpo etambola sango bongo ke tala kuta azala ne pa Blaise, olaka ke kaka pa Koffi, tala ndenge Rigen akomi moto ya bakwiti, ndenge moto ozosala su bien te, akomi salité, désordre, alors ke azalaka bongo te avant akoma pa Koffi Olomide? Oyebisa bato nini, bato oyo bakiza Koffi ke ye moto akomisaki, asalaki yo okoma boye? Bon, moi Koffi te moto asalaka akoma boye. Bato bayebaka kaka kino mouvement yanga Wenge Bis Encore, orchestre yanga Wenge Bis Encore, eza nango temps esimbi nango te, abeta mpa na ye. Yango nasali Wenge Bis Encore, yango namoni Wenge Bis Encore, nasali Wenge Bis Encore, mouvement nanga Wenge Bis Encore, ndenge eza boye, faut ebeta. Comment move no Wenge Bis Encore? Bis Encore, Wenge Bis Encore. Orchestre na po banti Wenge. Tokota na masolo orchestre na, tobeta na masolo oyo bato balobaka ke Koffi Olomide mutu akomisa yo, abebisa yo boye. Donc lero oyaki epa na ye, après kolongwa pa nde obeba. Oloba nini, oyebisi bato nini? Parce que lelo faut tomeka mpe koéclaircir bato par rapport à dossier na yo. Eza makambo na yo moko nde esalaki okóma boye to eza Koffi Olomide? Te, Koffi Olomide te. Moi ngai naki mpa na ye, esimbi te, naki mpa Bozi, nakaka mpe Bozi, Bozi na bosa fo pa Bozi ekola Kongo, ekola Kongo, tobongana, toyombala e tobongana masama moko tosi. Wana bacri. Bango wana e, bango wana boyokaka na koyemba Kongo mboka na biso, omoni oluki makambo na bana dese bikaka mpo sambwe kilodi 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 ma oyo abakelanga nzete molukudi a kilodi mame mama oyo adokolokodokolo tala kilodi ma oyo afulwaki akinene a kilodi mame mama. Mais toka lisolo mo boye susu ke bacri na yo nyonso oyo osalaka, Koffi azwa yango, apesi yango Kérosène, abwaka na Efrakata. Ezalaka ya solo? Non, Koffi, nga nakenda kuna ba Koffi, naboka clip, Koffi apesa boka, Koffi ayibanga cri te, naboka clip mpe alonga mpa Koffi te, mpo namonaka ete esimba nango te. Masolo basala na masolo oyo ndenge ezalaki, namonaki esimba te. Yango Nzambe asali ke naboka bacri oyo malonga te, yango ayibanga mpe cri te. Bao bato baka oyo bacri na yo, Koffi apesa yango Kérosène, abwaka na Efrakata. Balia bayiba te. Donc lelo mpo na yo, bato tu batiaka koma balobaka mabe mpo na Koffi sur carrière no, batikala bango koloba bongo? Batika koloba bongo, mpo masa Kongo ebende sokolaki bango, epesa fo nde baya mposa ye mposa ye eleka moto ateka masanga. Donc bakampo te, donc so bayoki bongo, epesa fo. Mais sikoyo Rigen, na ndenge ya bakati. Koffi akapire Mopao akane bien, bato balingaka kokeke makambo. Donc Mopao mokonzi pire ve, omoni baFally Ipupa ata bakoki bongo sika Mopao, ozomona bamama ye lelo aza na poto, azolia mbala babulo mpela bala lisusu basoleil mwanga basusan, donc bakérosène, donc c'est ça. Voilà. Mais na ndenge na biso moko ya bakati, Rigen, nga bapesi nga information ke yo Rigen okenda kokota ndako moko boye ya banganga, okenda kosimba bisimbasimba, epesa retour, yango ekomisa yo boye pour perda mutu ezalaka so bien te, koma moto ya badringue, ose perda mpo okendaka kokota ndako ya nganga. Koffi Olomide na rien à voir, musicien moko abebi so aza te. Yo moko motu bikotakota nango mpona succès mpo prouver Marie, oprouver Blaise Bula, nde esalaki epesa yo retour. Bon. Kowanga nango te mpo eza ya solo. Ngai nakota bandako ya kisi te. Ngai naza motu moko napuyaka fort. Osambelaka wapi? Fort, nasambelaka fort. Wapi? Nasambelaka na toute l'église. Tangela bakoma église yango osambelaka. Toute l'église, maikali, tout siège occulte nyonso, omona toute l'église nazali, oui. Maikari. Bisi. Islam. Islam. Islam na kota. Ah, islam. Zela dosala wana science. Pour l'église. Doza okitiste. Maikari, Islam, Bismillah. Islam. Pevalongo. Kimbangiste. Oh. So okabola nini ba genre église? Te nakabolaka na suti. Nayebi ke dimension na okende kotobo. Dimension na okende kotobo. Dimension na okende église. Yo mutu moko ya mo baba okitiste eza ya ba mo bakisi yo siko kuna de place obeba nde yango wana. Te nga nabeba te. Bato ya mokili bakomaka so moto aza piaka oyo abeba. Ozomona eloko kongola komona yango. Bato mokili bakoma so moto aza piaka oyo abeba. Donc eloko ezosala motya batringi trop, okoma baye bagege bon bandeko nanga mikili ayo nini agene lotoko, donc ezosala succès epa bajeune mikolo lokozwa ete babenga yango gege. Donc bayebisi ngo mo baye bagege, okomo baye badiamba, otyaka babiloko ya zolo yango moto omoni ekomi so. Ah, nonga na bagege te, nga baka biloko wana te. Bana poto bayebaka. Yo soza na drink, obayaka nini? Te, nga so na drink namelaka kaka Skol Primus, Skol na Primus na beti boye Skol. Sikoyo mikolo naza na deux sponsor mpo naboki Skol na Primus. Bonaki bomela yango, Skol na Primus, bomela yango. Donc naza deux côté. So Skol ebengi nga, nakobeta. Primus ebengi nga, nakobeta. Donc naza misie mwaka. Yo oza sponsor te, oto obengo ye. Donc ya sponsor ka Skol, naza na Primus. So Primus ebengi nga na pumbwe, nakobeta. Parce que motema mo olobi elakisa pene ke yo motu mondere eza wasu normal, yo moloba ompiaka mpiaka mteko moko miso. Ça veut dire nini? Ça veut dire que ozomona ntango na bi Skol na Primus, bana kili bomelaka yango. Ça veut dire que nana basala biloko bongo, idée nini asala bongo? Wenge bis encore. Wenge bis kaka moto azosalaka bongo ana des sponsors. Yana bisiko biloko ozoloba omona te yango peut-être olakisaka onere rigene motu onere ekenda. Donc ça veut dire quoi? Bato bamitungisa te, yo obenga mpiaka. Bamitungisama te. Yo oloba nde oloba Skol na Primus, donc mpiaka mte komi so bongo. Te, Skol na Primus eza idéologie te, eza idéologie moko boye bako aide nga na deux parties. Kota Skol bazobeta ndule, babenga. Kota Primus bazobeta ndule, babenga. Comment parti? Rigene, tozosola mpo bato mpe bazotala oyo. Nayebi ke Willy Star, hein? Willy Star petit na bino, bosunga ye ata mwa elamba, ata mwa parfum, ata mwa ta chombo osala ye bien. Vraiment aza petit na bino. Bino bozomona ndenge akoma bi abeba te, eza nde mpiaka moto ekomisi ye marque. Bomitungisa te, eza nde mpiaka, eza kobeba te. Mais yebisa biso d'abord, papa no aza en vie? Ouais, père aza en vie. Comme nani? Comment c'est quoi? C'est que pour ça les patron. Les boss de live. Mobutu, les patron. Ah, c'est quoi les Mobutu? Mobutu. Eh, moi patron. Ah, nice. Comment bobenga papa no Mobutu? Père na Mobutu. Oh, président Congo, président Congo te. C'est quoi? Nzambe ba président. Nayebi te, nayebi makambo ozoloba te, Mobutu. Oyi musisi mokolo esi na fuli esi te. Esi na likolo ya camion, esi na bagnole. Père. Zela nano, zela nano. Mobutu ya président na biso kala, papa na yo? Père na biso. Mama no aza? Mais aza na poto. Ah, mikili. Zela nano. Donc Mobutu ya président na biso ye papa na yo. Siko mama no nani? Ala mikili. Aza na mboka nini? Na États-Unis. Siko atika yo na kina, akenda na États-Unis? Te, ngai ayaki nde congé. Papa toyaki na Mobutu, toyaki congé. Soki esimbi te, ye azongi basalaki buzoba, abimi na porte lopango, abimi sikoyo na lopango, atala boye, bayibaka, bayibi nga na kati ya kare moko, bakei na nga te. Ekimala mwana moko basiki na kati, ekimala mwana moko, bakei na nga. Naganga boye te, mpe nasutuka boye, naza te. Oh, ike na zapi, ike na zapi, atuna. Ouais, loba nanu. Chers amis, tezolimbisaka moke. Papa no Mobutu, mama nazala na poto. Sikoyo ntango yo ozongaki Kinshasa, Mobutu abimi, atiki yo libanda. Te, ngai nabimaki, nabimaki libanda. Ezalaka bosani, obimaka eza libanda, obimaka libanda, kotala babisi kimama moko ebimi boye, ekotika na kati ye. Kimama basaka mabende boye, akotika na kati tisela mabende yango. Bango basaka mabende boye, bakotika na kati ye, bake na nga joami o jo aganga boye, jo badiolongwa. Jola akenda nanga mpena ti mpasi na mpasi basenge bakendaka. Ah, nase retrouve na maboko ya jo moko boye, moya kuna abeta lisusu na masolo yango. Sikoyo ndenge nini yo toyebi oza mwana Mobutu ya président biso Mobutu akufa, mpa nde oluka bandeko na yo te, bandeko na yo bana ya mama Bobila Dawa, bana bazanga, bana Mobutu baza ebele, nde oluka bandeko no te kasi? Bandeko nanga baza ebele, bino tu bandeko nanga, tu bandeko nanga, bana tu bandeko. Bana oyo botala ngo papa moko, yobi oza mwana Mobutu. Kasi baza bandeko nanga, baza bato nyonso na bino, bandeko nanga, banani, bandeko nanga, bato na mécanicien wana azobongisa camion, ndeko nanga. Donc boza partout bandeko nanga, donc bandeko nanga baza ebele, donc baza bandeko. Voilà, Rigen, sikoyo bandeko baotala na poto ba retenir nini? Rigen, ozopense nini mpona vie na yo? Baprojet na yo eza nini? Eloko nini otika musique to ozalaka ti lelo musicien? Non, natiki musique te, nazobeta musique, nazobeta na orchestre te, na palin, nasala single, mais nazoya na poto kala te. Ok, poto. Partir ya dimanche to semaine tozobanda na mikili banaki poto, semaine oyo toyobanda so esili semaine wana, so Nzambe asungi, tokutana koto wana. Donc bambote na bino, bagrave ya ngwidi. Tokozala bambote te, tozala na bambote te. Donc semaine prochaine, ok. Mais namata ah Pierre eleki totala kaka. Oza na passeport déjà, visa? Te, nga akenda na passeport te, nga akenda na mokanda. Mokanda nini? Bayibi nga passeport na maboko, bakanisi nde passeport so bayibi nde nakokende poto te. Donc mokanda nakokende poto. Yo mokanda nini omatela poto? Na mokanda na carte d'artiste laissez-passer. Nini? Carte d'artiste laissez-passer, nake poto. Ok, poto la osala? Nasala na pointe. Donc yo oke poto, oza na oke na carte d'artiste laissez-passer na baempreinte na yo. Baempreinte na ngai yango akende. Yango osombela visa, osombela billet po kende? Te, billet mpe na mbonga billet te, nango tofele ngai na mbonga billet te, nango tofele. Na compagnie nini donc? Te, na mati kaka na kei, nayeba kaka ke France yango akendaka France boye, namati. Yo sikoyo bayebisa waye na poto bongo? Kasi mpona biso Mobutu bongo nasali, nake kaka te poto. Papa bino Mobutu, yango fo bata bongo. Kasi nake. Oyebisa na aéroport bino nini aza benga mwana Mobutu, yango fo na. Oyo edenga bo billet eza te, tala kaka azokende. Sikoyo ndenge nini sikoyo? Nazongi poto, donc vraiment tala kaka. So okomi na poto kuna, projet no eza nini? Oke poto, osala nini? Bon, nake poto, nasala single mpo ase donc ça veut dire asalaki kaka, nasala single, nabokiboki baanimation, nasalisali biloko mosusu oyo esengi basala te, babendi baforme bani bapoete na nduki nduki baforme nanga lika mwa parti moko boye nakopeyeka mwa kala na Congo naye nanga. Sikoyo déjà album yango, koma album yango nini? Komona yango Bis Encore. Bis Encore. Mouvement Wenge Bis Encore. Mouvement Wenge Bis Encore. Esala biso, betela biso mwa cri moko kasi oyo bato bayoka na Bis Encore, peut-être producteur moko pa oyo ede osisa. Ale papa alobi, ale papa alobi oyo disi nabosa instrument yango. Ale papa alobi oyo bisa bisa nkole, papa alobi tokokende na mboka ya Kananga, papa alobi tokokende na mboka ya Kananga, yokandule yokandula Bis Encore, yokandule yokandula Bis Encore, papa alobi tokokende na mboka ya Kananga, papa alobi tokokende na mboka ya Kananga. Torada wana nzembo nzelo bamonzi wana oyo ya yo moko osali. Bis Encore. Yo moko osali ezani mpo wana bato bayoka yango krime obwakaki ava to bani. Ale mama na bana kalamba kwanga pasika monanga abuka mona nsusu ya nsusu ya nsusu kapatapata kibota munantu sika bwaku ibuna abuka landa kalanda kalanda ngyami mamabu abuka landa kalanda kalanda kofi mamabu abuka landa kalanda kalanda Blaise mamabu abuka landa kalanda kalanda jibe mamabu bukalande kalande bukalande yenge yesiwa kala bonso mama amusambuka tesi makusi natwala makwanza nakadiao. Ya mutambu katesi makuzi ya twala makwanza ya mutambu tambu kalolosiko mutambu tambu. Sikoyo wana biloko obeta na biloko okende le France, sikoyo oza na bastaff na yo déjà, basi bazweli bastudio, place okota studio? Non, masolo tu ya kitoko, doki à l'aise, po twana mokonzi yango toya kotwana ide kampo, ide kampo mokonzi yango to. Donc oyo ide kampo mokonzi ya ngili ngoto kamba bana baza kuna, bazoseke bakonsaka ngwidi, bagrave ya ngwidi, ba héritier ya Memba. Donc omona mpenza no bagabe ya yini, banani banani, donc. Voyage mokoni déjà, bana France déjà baoyamba déjà Rigen aéroport. Donc dimanche oyo so na rate vol, dimanche ya na pumbwe, oui, dimanche oyo so na rate vol, dimanche ya na mata esika nayebaka belebelaka vision, abendaka ba bien susu aspect bimaka mwa. Mais sikoyo na bato baza na Kinshasa, soki bacontacte yo, babengo na numéro ni ya telefone? Non, soki yango obengaka numéro na numéro, babengi kaka yo, yo journaliste, mpo nga mikolo nazokipe so numéro te. Nakila numéro bayibi nga, nazala na somo ya kabeli motu, nazala na somo ya kabeli motu, nazala na somo ya kabeli motu. Ya soki basomo yango ezalaki ya ba 4000 francs, ba 3000. Ya sikoyo fo naluka somo yango mpena ya gaya, mpena ya somo propre, comment oyo akoa bébé okobatela yango. Donc so yango olukanga. Yo ozangi na bacoma oso osombi, okabe bato basengaka okabela. Bato. Donc nazomona ekintsolo yango, nasomba so tsomo te, ekomi neti bilakili mabe. Ngai nasombaka eloko, ngai nafole po kanga nazalaka nango te, kanga nakabaka bon, namoni yango eza yango normal. Nzambe alingaka bongo, ere mosusu okabi, ezongela. Donc c'est ça. Moto aza mposa contacte yo, abengaka ngai. Abengaka kaka yo, les gars journaliste, tokoyeba ndenge esiki bango batindaka baforme basela poto. Donc banani? Oyo mpe azoluka jo, oza na yo, obala te? Nani te oyo azoluka jo? Naza na nga, naza, mais on préféré oyo fo ya mondele, mwasi ya mondele, oyo ya mwindu te. Basa mindele. Bon, ata ya mwindu, c'est ça. Eza mwana? Non, mwana aza na poto. Yo mwana na mikili? Oui. Na États-Unis, mama na amemaki ye. Botele awa? Bakende na mama na ye, babota ye kuna. Botele ye kuna, mizemi ekotaki apo bakende. Bakende kuna. Ça va, oza na likambo ya suka oloba loo na bandeko baotala na poto, bastaff na yo tout, mwa mbote kaka nde ezalaka vanga na six émission. Bon, bato bazolanda nga na poto, bazala bosana te, partout soda, partout soda, les grands potes, partout du nord, efelanga partout du nord lisusu, grand pote masalanga Nzinga Kuvu. Trésor masalanga, Trésor Nzinga, bambote kotu wana, donc somo. Donc somo, mais est ce que bato bango bayeba, est ce que Blaise Boula alukaka yo te, asunga yo, bozalaka contact na ye des fois, mpo okende koluka ye tanke papa, ndenge ezalaka? Nabosani te, Valentin Vangusi na poto, Valentin Vangusi, grand pote, Valentin Vangusi, donc grand pote. Obi nini? Blaise Bula, ndenge aza bongo, soki aluki yango, ana posa na nga, atindaka motu na ye, tokutani na ye ndima. Ye aza motu moko boye. Soki oluka ye te? Te, nga alukaka, soki aluka ye, atindi nga ya abengi nga, nayemba. Basungaka yo? Ah, wana ve atalaka, asungaka. Chers amis téléspectateurs, je pense que ça fait mal. On est en train de rire, tozoseka, mais ça fait mal. Comme on a, mwana, totali so tozongi na les années ndenge na ya kala, totali Rigen na biso wana oyembelaka biso nasambela ndenge pour la Blaise Bula. Nous tous, on ne pensait pas un jour te retrouver à Komanita oyo. Ça fait mal. On est en train de rire par rapport à Mbazoloba. Mais on revient toujours na position wana ke tosala pasi. Je ne sais pas, nga na présenté bino ye, nalakisi bino bo ba peut-être Vincent ndenge ozo permettre ye, ozotika ye kaka loba ndenge. Non, je voulais juste bomona Rigen oyo ya bino boyebaki, botala ndenge ya koma na makambo nyonso. Je pense que c'était ça notre message. Biso toza wana mpona kosunga bato, e tosunga bato kaka na caméra, na micro, na mbongo apesa motu te. Naza na mapangu to motuka kopesa motu te. Ngai nasungaka moto na micro na ngai oyo, na caméra oyo Parouze esa oyo caméraman assuré asimbaka. Donc tant tolekisi ye, bato ya mite ya malamu, aza na téléphone te, donc vous pouvez toujours nous contacter. Je sais là où, place oyo nakoki ye mpona soki likambo ezali, nayeba ndenge nini ya kosunga ye. Donc wana na remercier bandeko tout oyo bozwi temps ya kotala émission oyo. Je remercie le président Donis Ngambani Mbambi, le puissant, le boss, le folle motema ya Adjiji Julie Kitima, la grande dame na kati États-Unis wana, petite sœur ya Carmen Fontes. Carmen Fontes oyo aza bongo mwasi ya vie na biso ya kati Martin Bokanga na kati États-Unis wana. Tozosouhaite kaka boye malamu ya mwana biso na kati ya foyer. Je vois Coco Mitz, Colette Ngambani na kati États-Unis wana. Je vois Chombele Muntu Jean-Claude, ozobwakisanga na ndenge ya faux Chombele Muntu. Et puis je vois David Lutete, papa social. Nayebi ke makambo etouche oyo ozalaka parent. David Lutete Gaucho, sans difficulté financière. Donc nayebi ke place oza ka oyo etouche oyo, nayebi kobenganga Vincent, toke tomona Rigen, tosombele nga déjà obima boye te. Déjà bozala sûr ke na obimise boye te, na osokipe na ye. Mais nayebi ke Gaucho aosala mpe quelque chose mpo na ye. Napesi mbote na nga na Linda Mopondi, Linda Mopondi na États-Unis, et puis Bénédicte Ngalula na kati ya Paris wana, de la part ya Sony Love. Donc bambote na bino yango wana. Et puis Parouze esa oyo tobosani nani? Ouais, Rigen. Ah, nabosani te, basi ndenge président ya République. Donc yo mbe, donc ministre oyo moto mabe. Echeveri Mouzangou, le très spécial du président. Echeveri Mouzangou, le très spécial et le très nécessaire du président. Basi ndenge président ya République. Olobi? Bato bakobeta na poto kuna, so tobeti ndule oyo moto akobeta ndule kubwa, beti ndule bana poto boyaka kale bobeta su bato te. Basi ndenge président ya République, chef de l'état major, histoire esili. Président ya République, basi ndenge, donc bana poto, histoire esili. Donc bazala mitema pio, basika mpela komenasi bamusicien. Pourtant na bazoya kuna, nazalaka malaise. Ozoseka kala bacombattant ntango ya babeta yo te. Ah, rien te, po eza deja bimisi point silenge. Président nani? Point silenge, po silenge te, point silenge bayembaka Lacoste, bayemba yemba. Obi président Congo. Eh, Congo, ya Congo, chef de l'état major ya président de la République, point silenge. Oui, oyebi te? Donc na biso toloba ye nini aza président RDC? Président de la République ye, oui. Ndenge eza bongo, bana kini bazala pose, makambo ya ignorance esili, babangaka bango te. Match evi, match evide. Voilà. Merci, merci, merci Rigen, merci Rigen. Merci, chers amis téléspectateurs. Je pense que nena otokoloba natikaki bomona ndenge akoma boyoka, botala po bocomprendre. Bao bozala motema mabomoni ke boko apporter, aza na baproblème, aza susu Rigen oyo toyebaka te. Donc tosunga ye, ekosala bien. Merci na bato tout botala émission yo. L'actualité continue sur votre site La Voix du Peuple. Et puis merci, bye.